Evo mukisekiame ngena nteko lwa vitnimi na mpangu za Kongo e mwana wa titi kya mpanzi kibangu yalaka yenge batoto mukinguli kiame ngena nteko lwa bakinzinga fumu ambamba kalunga kamba lya kusingo Mboka lya lele nsanzi kelaka waleka yenge keno yenge diaka kuki bakuyalaka batomeleza balungu kekekau. Toyebi malamu malamu mokolo ya lelo kena lumbu kietu ezali mokolo ya biso. Kati masende eto bamona mpasi za ngolo. Mpo ete batata na biso bamonaka mpasi makasi. Pasi bobeto twandika fuanda kuko. Na ntina ete na nsima na yango biso tobanda kovandaka boye. Kadi bamu mizanza basali bidingi. Bango babondelaki mpenza na bazamba na baesobe. Inga bakokelenge kuma mfumu kimbangu kuma mfumu tulendo meka bakokelenge yo botu tutengo bila yo betu. Babandaki kolobela nkombo ya Lentulendo me na lolenge tozali kolobela lelo te. Wazembo mfumu Kimbangu akangwa kuma kya diambu dia nsobolo antiya ikurafilika dietu. Toyebi biso nyonso ete Papa Kimbangu akangamaka na ntina ya bayindo, na ntina ete mabele ya Afrika ebongwana. Kanzi ka Kimbangu akangwa kali mpeve kayakangwa ngako. Nzoto ya Papa Kimbangu ekangama kasi molimo ekangama te. Yenge keno bonso bazeye kadi bisambu byetu luta bazevo ntoto etu ntie tuyina mupasi mukindu za ngolo. Toyebi ete tozali kobondela mingi mpo ete kati na mabele na biso bitumba to makambo ebele ebele etelemi makasi. Kadi tukale 17 ya lutilinga kindu afeti kota ntoto etu. Erataki depuis le 17 passé, esengelaki bitumba ekota na kati ya mabele na biso. Eye bwabu twakili kaka mukindu. Kobanda le 17 kino lelo oyo tozaka na kati na bitumba. Le 17 lutisala melazavo ntie twa Kongo mukindu yena. Bozali kotambola, bozali mpe kovoyage, me boyeba ete mabele na biso ya Kongo eza na bitumba. Kadi zindedi zina yetu. Po ete toza na baenemi elongo. Bazulele bakabula Kongo yefuasa Kongo yetu. Bango balingi bakabola Kongo mpe kobebisa Kongo na biso. Ililo bambuta batata yenge diaka.